Mokili oyo tokomona makambo nano tomoni te. Ngai nayebisaka bino verité, mokili mabe, mokili etondi makambo mabe mingi. Donc trop de jaloux, trop de haine. Mokili eza tellement compliqué, il faut ozalaka toujours ekenge. Boyo oyokaka baconseil ya levier père mpo emema bino mosika quoi. La vie, c'est un choix. Asalaka toujours choix kitoko. Même bato oyo kokumisa, même soki olingi ozala fan ya moto mpo obelia motu, obelaka batension te. Tala, vraiment, soki olingi mpo osala investissement na eloko moko, yekola kompani oyo nazolinga natya mbongo. Est-ce kompani yango efonctionnaka ndenge nini? Tout là ezodépendre na yo moko, mpo pouvoir eza ya epai na yo moko. Aucune force qui peut t'arrêter quoi. Soki okokwa un bon jour, tolala, tolamuka, ndenge kaka masolo na biso ya miziki ekendaka. Tomona Koffi Olomide aleka, je pense, na Actu du Net ekuna ye wapi, aglorifiaki Innoss'B, apesi Innoss'B donc bankembo quoi. Bato ebele bamonaki yango mwa genre, bato mpe bamekaki korecadrer kaka Mopao ndenge azalaka. Boyebi levi, Mopao azalaka déjà ntsongi ya libela. Donc depuis asalama, azalaka ntsongi. Innoss'B akomaki kodéplacer baparole epai ya empereur, epai ya le King Fally Ipupa. Donc tozomona même Innoss'B ndenge azokende ndenge nini. Tout d'un coup, ndenge masolo ekendaka, Fally mpe alobaka te, barépondaka ye te. Tomona boye petit Fally abima ela. Nga nde bimisanga na Innocent todiscuter. Nga Innocent kodiscuter na fete fo Fally ayemba nde kala ye kutu nayebi te. Yo tana face Innocent, biso to baforme moko. Yo bate face Innocent na oyo ya ngai yaka forme moko. Bako sikoyo ya kofinga fe na ndenge nini? So azotengama, aotengama na makambo na atengamaka. Fally ya nde likolo. Nga nde bimisanga na Innocent todiscuter. Nga Innocent kodiscuter na fete fo Fally ayemba nde kala ye kutu nayebi te. Yo tana face Innocent, biso to baforme moko. Yo bate face Innocent na oyo ya ngai yaka forme moko. Bako sikoyo ya kofinga fe na ndenge nini? So azotengama, aotengama na makambo na atengamaka. Fally ya nde likolo. Oye. Ah oui, boyoki petit Fally ndenge alobi ye tie batia ye na Innocent bango fax moko. Petit Fally mpe awuti baparis na ye, akomi mpe na Kinshasa, succès mpe kaka ndenge kaka basuccès ba Innoss'B ezali. Bon, malgré ça, petit Fally quand même aza koya. Toza komona ndenge Fally, petit Fally aza koya. Toyebi te soki okokoma mpe baniveau élevé, puisque bafeaturing asali ekoki kopusa ye mpe artiste aza kopusa na moke moke. Bon, nalingaki na parler sur na sujet ya Innoss'B. Ocomprendre ndenge balobaka kaka: mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Fin nano ekomi te. Innoss'B aza na nzela molai, mais ebandeli na ye ezalaki mwa makelele trop. Lelo akiti, succès eza lisusu te. So totali Innoss'B na Gaz Mawete sur le terrain, tala Gaz Mawete, banzembo azosala. Gaz Mawete atiaka makelele te, mais Gaz Mawete azopusana na ndenge akosakana te. Gaz Mawete auti kosala nzembo moko, Efface. Nayebisi yo, soki oyoki nzembo wana, oyoki baparole eza na kati ya nzembo wana, eza kaka bapepe bilenge kaka ndenge moko ba sl. Ah non, Gaz Mawete, félicitations à toi. Ayembi vraiment, ezolakisa vraiment ke non, Gaz Mawete mwana oyo azoyoka baconseil ya yaya na ye Fally Ipupa. Bon, lobi tozalaki na match ya Léopard. Ndenge ezalaka kaka, bino moko boyebi, Maroc na RDC ezalaka benda bika, mais Maroc atiaki biso premier but, toyei koégaliser malgré torataki penalty. Ezalaki déjà bien égalisation. Après match, esalaki mwa baetiraillement banini, ndenge ezalaka kaka. Bino moko boyebi ke Maître Gims azalaka mpe ntsongi. Bamarocain bake koattaquer ye kuna, mais tala bagge Maître Gims ndenge aza koattaquer bango, azobwakela bango kaka bambwakela. Est ce que bamarocain bayokaka lingala? Soni bato bazalaki ebele okoko na miziki ya viva na koyemba o namoni yo na eselesele o. Wana Maître Gims na basemeki na ye bamarocain, azobwakela bango bambwakela. Nayebi te soki baesesi bayokaka mpe lingala. Lobi ezalaki kaka match, mais na Brazzaville kuna, Innoss'B ndenge toza koloba. Innoss'B azalaki hurle kuna, ba Brazzaville babengani ye, bima bima. Toyebi problème te, eloko nini oyo bazolinga Innoss'B te. Ese ezalaki conflit makambo ya bale, ezalaki conflit ndenge balobaki na ba Brazzaville basurveiller fleuve. Je pense loin de là, je pense Innoss'B bato bakomi kaka kolinga ye lisusu te. Peut-être bafani oyo, bafani ya Fally oyo bazalaka na Brazzaville kuna, peut-être bawarrior ou bien bafani ya artiste moko Fally amemaki kuna, j'ai oublié encore le nom. Bango motu ta mosusu baza ko babengani Innoss'B, puisque amoni Innoss'B azolela, azobaka "J'aime mon frère, j'aime mon frère." Quel frère qu'il aime? Bon, toyebi ke Innoss'B aza mpe hypocrite mwa mingi ndenge masolo ekendaka, mais Innoss'B faut azonga na raison, atala makambo oyo ekomi kokomela ye, c'est-à-dire balingi to bazolakisa ye kitala ozalaki na fo nzela, azonga na nzela. Petit baorgueil nyonso bandeki kotiela bato, bato baza komona biloko nyonso bandeki kosalela motu makasi, osalela Fally baimpolitesse nyonso, lelo yango ekomi kofuta yo makambo oyo. Donc il faut à un certain moment Innoss'B azonga na nzela. Nakotikela bino video, botala ndenge nini Babrazavillois bagangelaki Innoss'B, bazolinga miziki na ye lisusu te, balingi même présentation na ye te, balingi même pas abeta concert, concert na ye ekatana. Donc c'est un peu ça. Bon, botikala kitoko. Soki bosekepeli na mwa réplique oyo, botiela biso bacommentaire mpe bolike video, bopartage, sans oublier que Fally Ipupa aza kopréparer toujours Madison Square, aza préparer toujours Stade de France, double martyr na 2024 oyo. Tenez-vous prêt déjà, bopréparer babillet, bosomba déjà ba-t-shirt ndenge masolo ezokende, bopréparer mo ekonzo ezala mpo na jour wana, ezala événement oyo raté te, babetela yo lisolo te. Sinon tokos, on est ensemble, bye bye. On est ensemble, on est ensemble, on est ensemble. Bamemi biloko nde ezoboma miziki na biso. Donc tobeta maboko mpona modèle artiste ya mboka Diesel na Tidiane. Bango bana mboka, est-ce que ça va? Merci beaucoup pour l'invitation. En basket na biso. Bayebaki ndenge tokoyosala polémique. Nga naye kosala polémique te. D'abord mpona information na bino, nalingaka basa na nga Diesel mingi mpe nayokaka. Nga nde bimisa nga na Innocent to discuter. Nga Innocent ko discuter na fete fo fala yemba nde kala ye kutu nayebi te. Yo tana face Innocent. Biso to ba forme moko. Yo ba te face Innocent no ya nga yaka forme moko bako. Siko ya kofinga fe na ndenge nini? So azotengama, aotengama na ba makambo na atengamaka. Fally ande likolo. Nga nde bimisa nga na Innocent to discuter. Nga Innocent ko discuter na fete fo fala yemba nde kala ye kutu nayebi te. Yo tana face Innocent. Biso to ba forme moko. Yo ba te face Innocent no ya nga yaka forme moko bako. Siko ya kofinga fe na ndenge nini? So azotengama, aotengama na ba makambo na atengamaka. Fally ande likolo. Ouh! Oye, Stony pas ne pas si trouver les mots. Elmara. Eminga soa mpotikaki batele. Eminga soa mpotikaki Jonathan Wenji. Oyakala iko falie. Ekiyomaka Jonathan Wenji mama o. Oyakala iko Jonathan Wenji ye. Atisa dikapela meveyo ye ye o. Bebe oyo ya bebe. Bebe oyo tala ye asi akola. Bebe mwasi kitoko makolo ekuba. Bebe oyo tala ye asi akola. Sheri saki oboyi Fally yebisa ye teble. Akozonga poto, akobeta serumba, akozonga kini koleka bote na yo. Merci Jonathan Wimbi. Kata banzembo siko ya Dadju nanu isama. Ah! Je supporte que ma famille m'a jamais dit tort. Je supporte que tu m'as dit pas qui m'a dit longtemps. Eh, je supporte que Django, Ja, Ja, Django. Eh, moi je peux te venir, papa, a ti peut tant qui drogué ya. Moi je que tant de ville parti comment tu dis toi. Eh, je supporte que Django, Ja, Ja, Django. Eh, oh, ah, barrique. Ejipate barrique. Ejipate barrique. Ya balire. Yeah. Django, Ja, Ja, Django. Oh, ah. Ebobwaka.